s'abonner à Congo de la paix TV. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est mon nom. Congo de la paix TV. Yo connais le Congo de la paix TV. Mais c'est pour la qui à la boca la biso. Bino de boza na Congo. Bota la chaîne voilà. Et ça pour la Maman, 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 Congo de la paix TV pour s'abonner. Na makambo ya mokili oyo litomba nazwi kaka deception mbano nanga na se na moyo kolo ye moko kaka temwe na ngai yo napezi malamu na mabe na mokili oyo natali molai ya makambo na mona oyo nakutani na ye ce n'est pas possible na mi porte gara natikala kaka na ye namoni oyo ekomi kaka suka na ngai botikanga na landa we tuti motema na nga yesu ye bandeko balandi émission tosolola yango na mamuro na pesi bino mbote bisika bozali bashor internet na biso bandeko ya Congo de la Paix TV na pesi bino mbote bisika bozali ya mamura pambola na nzamba Israël pona kolala kolamukeza habitude na grâce tongolu oyo asalaka ngai na yo tobenga mabato ya bomoi yango na pesa kaye lokumu penkembo ezonga obele epai na ye nzambe ya lola nzamba bomoi nzambo asalaka nga na yo wow nzambe oyo aza vraiment na bomoi tala ba circonstances ezolekela biso na monde kasi nzambe wana azobatela ngai na yo aza malamu yango na lobaka avana banda makambu nyonso ifo na yebaka kotombola monene ne po aza malamu vraiment na pesi bino lisusu bambote bisika tozali ba char internet na biso na profiter pe na pesa ba joyeux anniversaire na ngai nzambe na biso Dini Kikumbi en dehors de l'États-Unis. Je te souhaite de bonnes choses bébé, que Dieu vous bénisse. Bandeko balandi émission to solo la yango na mamuro lelo ya mamuro aeli biso nini ba sur internet na biso bandeko ya Congo de la Paix TV ya mamour aeli biso ni na mokona lelo ya mamour aeli biso lisolo moko ya pasi na ya mawa bandeko na nga bobo sana tete ozana lisolo na biso moko oto betaki na ebandeli ya ndeko na biso ya mwasi oyo akwea ka malade ya ndeke na tangu ya fête na bango to esengo na ya mwasi na mobali bandeko eza lisolo moko vrai tozolinga toujours boye ba kosunga biso na ba conseil na bino bobenga biso bopesa biso parce que histoire wana nanu elekite ndeko na biso mwasi azala posa ya lisolo lelo ya mamour aeli biso ni na mokona lelo ya mamour aeli biso lisolo moko ya pasi pe ya mawa oyo ekomeli ndeko na biso moko ya mwasi awa na ngola na bangonga oyo tozali awa ya ba confinement bangonga oyo ya maladie oyo eza propagée dans le monde coronavirus biso no soto yebi bandeko na ngonga oyo eloko moko ya grave ekomeli ndeko na biso ya mwasi bandeko lisolo na biso ya lelo ezali nini ya mamour aye nango lisolo na biso ezali boye eza na ndeko moko ya mwasi azalaki bongo na copine na ye bazalaki na bango na Congo Kinshasa kaka ndenge biso no soto yebi ndeko ayaki awa liboso atekaka na ye azalaka awa na kikolo kopina ya yaki ndenge ezalaka kaka moninga aza na mboka bozosolola boza toujours en contact à bon terme bozosolola toujours ndeko na biso ya mwasi ayeba koyebisa ndeko na biso ya mwasi mosusu aza na Congo Kinshasa aya awa ayebisi ma copine yaka vraiment yaka tokozala na biso bien nga na ndako na nga naza bien ateka na nga na kikolo naza na vie na nga ya mwa malamu par rapport biso na Kinshasa awa na Luanda naza na nga bien soko ye kitana yo epai na ngai bandeko biso moto yebika ndenge ezalaka ndeko na biso pe ya mwasi alongaki Congo Kinshasa yaki koya Angola akomaki awa na 2016 selon ba histoire ya bandeko na ye akomaki awa na 2016 bakutanaki na copine na ye puis bazalaki vraiment jour tout bazalaki ensemble vraiment bavandaki na bango malamu eloko ya mabe ezalaki vraiment bandeko na biso ya basi bawelele eloko te abeteli ka camarade na ye lisolo mais kofungola ba parenthèse mususu ndeko na biso ya mwasi wa utre Congo akoma ko vivre vraiment akoyaki na maboko ya mutu malamu nde balobaka mabele ya malamu po ba misusu pe maboko na bango eba kosala te bazongisa bato en vie mais za na bato mususu maboko na bango eba apenda kosala bazongisi mutu en vie mutu akomotala eza pendaka ngai loya mo pena so akangi foto lobi o pena ngato ngate mais eza mutu mususu pe so azuna libala amitali pena bandi kolela quand j'étais si je savais akota na village ati je savais mais ndeko na bisa koti na village ya naza na raison ki ozalaka mobali nanga
donc naza na réseau zaka mbali na ngande on a bisa koti na village wana bande ko na ngai ba welele eloko ti ndeko abetela ndeko lisolo eleka nango pas de choses pas de problème ndeko na biso pe ya mwaso bazobeta lisolo akabelaka camarade na ye wana osakana te ezala biloko ebande kouta chine ezala ezali vraiment ndeko akoma ekovivre mobali wana tiake vraiment très à l'aise epuis ndeko amona ye mpe ndenge ya kotriche ezalaki te ndeko na biso ya mwasi akoma obetela ndeko na biso wana mosu masolo abi yo moni na yo te vie oyo ngai namona neti bakisi poni atindaka basi na poto oyo oza kobota te boyeboye alika bapoto po atikala asala bavine ifo ozala ndeko wana abi nde tosola na ye quand même pe aza na ye na raison azalaka na bavision na ye mosusu bavision na ye mosusu akokisa yango mais alingaka na ye une fille africaine oyo bayebani na bango esa nango problème moko te tellement ndeko na biso akoma kokotisa ndeko mwasi batuki nyonso azobeta copine na ye ezosimba te copine déjà azalaki na bolingo vrai amour vrai ya ndeko na biso ya mobali bandeko asali ndeko na biso nini na confinement oyo kaka na confinement oyo nde toza na bandako bandeko tonton na biso azalaki te abimaki tonton na biso abimaki ake mwa kosomba biloko ndenge ezaka mikolo abeti mwa tour asomba mwa biloko bandeko na ngai ndeko na biso ya mwasi aye koya aye kotala camarade na ye copine na ye atuni mbali no aza te aza te mbali na nga bimi bandeko bo excuse nga bakoma deja esika moko ntango atinda mokanda bayaki okoma esika moko na 2019 nde bakoma ye vraimen esika moko bafandi asala mwa bamakambo nyonso dot ndenge ezalaka bakoma ye na bango ndako moko ndeko na biso ya mwasi atuni ye mobali na yo aza wapi abi te mobali na nga abimi mobali na nga abimi aza te abi yo bien ozobota te mozaka à l'aise boye mobali no mpenza alingaka obota te boye alingaka okende obotela na poto boye bongo koro nango mpe ko bandobeta maso koseka ambiance ayebisi ndeko abindi naza boye na apea na mbongo te na eloko te camarade na apesi 20 000 kwanza bandeko moto abeteli biso lisolo eza yaya ya camarade oyo azalaka na lwanda ye moto abeteli biso lisolo oyo azolela aobeta lisolo apesi 20 000 kwanza apesi 20 000 kwanza yango oyo zela pe mbali nanga soka ye obeteka matomba moso opesa alobi ya bino bozopema biso mikolo penza mobulu kutu tokoteka kokende mardi na kikolo bakangi nzela tokanisa biso pe tokoteka nzoka biso tokoteka te bakangi pe nzela bandeko na ngai basololi na copine na ye bazwaki ata ba 1h30 2h du temps ya kosola bi angai na kine nanga akoti na cuisine ya moninga afongoli gaz na cuisine ya moninga bandeko na ngai afongoli gaz na cuisine ya moninga afongoli gaz abimi abwaki briquet na ndako ya moninga bandeko histoire oyo esalami na bairo ya Kazenga place oyo esali précisément côté ya kuka wana nde esalami côté kuna bandeko na ngai bandeko na biso pe ya mobali yaya na biso abandaki koyaka na ye kaka ndenge bamikolo baloba na se na moi oyo eloko oyo eboma bato ezali kaka mbongo na mwasi mais babosanaki mpe na mobali parce que mobali mpe ebomaka fale baloba kaka mbongo na bolingo parce que ya mbongo kaka na mwasi te me na mobali mpe ebomisaka bandeko na ngai yaya wana mpe ya mobali akoma kokende kotala bango vraiment atiela ye bango provision ndako ekomaki fule ayeba ye lisusu kobongisa mwa ndako ya ndeko na biso wana ya mwasi mpo bafandaka vraiment na cadre ka ya fair play ndenge ezalaka ale ndeko na biso wana mpe ye osufandisa copine na ye ayebisi eke omoni ya grand frère nani ti ayaka awa asepela na yo boyeboye ozobetela masolo ya mobali na yo aza na Kinshasa mais grand frère oyo mpe asepeli no azala ye na mwasi awa mwasi akenda potoka nde ezalaka mais na minute oyo toloba histoire na ye na mwasi na ye esila apréféré bozala na bino bimemba yo mpo moni ndenge nini ndeko na biso mpe ya mwasi nzoka deja abandaki mpe kosepela na ye na grand frère wana alobi aza na ye bien aza na ye gentil toza na biso bien ndeko na biso pe ya mobali ayebaki kozwa ndeko mwasi babimi kande ezalaka mwa tour asoli mpe na ndeko pa ayebisi evi na ye ya Congo ayebisi ezala calme nga moko na banda kosunga mpe baparent na yo mwa kelke afendi mwana banda kosunga bango ezala calme ezala nde sage awa nga na osala okokanga suki na osala effort ana kikoyo na likelo mpe mesa na tia mpe ndamba biloko otekaka okanga mpe basuki mpo esala mwa bieke olie ovandaka bongo okangaka suki ndeko mwasi mpe aki koaccepte yaya mobali bayebaki vraiment kovanda bien sans problème bayebaki kofanda bazokontinue na bango relation na bango bandeko na ngai nzoka ndeko na biso ya mwasi oyo abetelaki ndeko commission asepelisaki ndeko na biso ya mwasi na motema nzoka abandaka kosepela na ye na grand frère wana abandaka kosepela na ye na grand frère wana ke grand frère wana alinga ye mais abandaki kolinga ye te akepa yaya na ye ya mwasi abeteli yaya na ye ya mwasi lisolo ayebisi yane parce que mutu apesi biso lisolo oyo aza yaya ya copine oyo mosusu oyo azalaki na Lwanda ye nde mutu apesi mamour lisolo oyo alobi leki na ngai yaki epa na ngai
tango akomi abetile lisolo abi nga kutu banana ya Luanda ebi pema ke viana nga na tchaeka mais tonton wana tikala ko tchanga kate kaka camarade nanga yesu ko alingi vraiment batu musuba ana ba chance yana ni kutu atiaka na ye mwasi kate na kikolo na mutu nyoso ayebi mais c'est fidèle banda mwasi na yake nda poto atikala kolinga mutu te mais comment ça fait-il akolinga mwana mwasi oyo mwana mwasi anga na chance liboso alobaki aza na chance liboso ezalaki aza na chance mais na nsima yaki kobaluka ke aza basi oyo basimba bakisi balingelaka mibali kaka ndenge ezalaka bandeko na ngai ndeko na biso ya mwasi bakontinuaki vraiment bolingo na bango na tonton malamu ba 2017 tu tokoma ba mars avril tonton wana moniki aza vraiment mokolo epuis aza responsable akoki kotika kaka ndeko na biso ya mwasi afandaka na camarade na ye te akoki kotika ndeko mwasi afanda na camarade na ye te aki kopropose ndeko mwasi abino ngai fona ntina mokande mpe bandeko mwasi mais nazwela ye ndako aye kozwela ye ndako bazalaki vraiment na bayo kaka kazenga parce que bango liboso bazalaki kotoa mabord après balongwe ndeko mwasi ndaki kokoma awa na kazenga oyo ya ebandeli afresh kangol akomaki quelque part wana tanga komi wana ndeko mobala azweli ye ndako makambo nyonso biso moto oyebi kaka ndeko aza na mwa kwanza na ye ndenge nini akobongisela mwasi ndako ndenge nini akotya mwasi à l'aise ndeko na biso mpe ya mwasi oyo ya Congo Kinshasa aproposaki ndeko mobala alobi so ye moyen ezali na kobengisa mpe petite sœur na ngai bise avec le temps me nga boule na ngai ezalaka te foyer na ngai ezala na Luanda boule na ngai ezalaka foyer na ngai ezala libanda nazokendaka na ngai naokendaka soki nazwi bamikanda na ngai na bandaka kosala bakwenda vutuka biso pe basi bino moko boyebi so oza na mwa pire master na yo mwa lisolo ntango ezoleka obetelaka pire master no parce que master moto asalinga nazwa libala oyo ekosalaki ndeko na biso mobala atindaki mwa mokanda kaka nde ezala quelque chose na ba 2017 wana vraiment bafandaki bien na ndeko mwasi camarade mpe lokwa ye moto apesaki mpe pasi master mpe autaki kina aza vraiment fille moko bien poli beauté makambo nyonso tout bien vraiment ndeko na biso ya mwasi ndeko na biso ya mwasi aza na ye kitoko aza bien aza na comportement malamu ndeko na biso mobali mpe asepelaki akomaki vraiment kopesa ndeko wana mwasi mosusu baprivilège oyo apesaki ye bolingo wana vraiment bafandaka mwa bisika bato bazangi baproblème ezangaka te bayebaki kodiscute na ndeko na biso ya mwasi bandeko badiscute na 2020 badiscute na 2020 mwa makelele ka ya biso basi ndenge ezalaka andeko mwasi akomaka na système orapele ndeko alongwa kuna yo kutu oyebaka te soki ngai te il faut pesa anga merci air moko ndeko mwasi mpe ekoma osala ye propreté na bawenza kikolo wana yamo badispute moko ezanga ntina omona orapele ka ndeko yo fo oyebaka eza ngai soki ngai te yo pende olinga oza eloko te lelo mpe pa ya bino bakoma otya monoko lelo mpe boyeboye vraimen bandeki koderange ndeko mwasi anaki koyebisa grande sœur oyo aza lokwa grande sœur na bango grande sœur ya camarade oyo akutaki afandisi abi ayaya talaka likambo na kikolo mobimbe yeba na oke yemta pesa mobile kikolo mobimbe yeba na oka ke biso tozaki na bapasi soki tonto wana te boyeboye eza normal te nga aza mwana mwasi en dehors ya tonto wana pe na kotika ye na ozanga mosusu po déjà pe naza na ngula na sina misala na nga na vie ya ngula yaya na mwasi apesaki ka conseil bobanda kala bobandi lelo te vraiment koyoka yango te bandeko esila ye nango kaka ana 2020 ndeko na biso ya mobali alobi bon faut na préparer makambo ka ndenge après coronavirus oyo il faut mwasi na nga kende eblo moko bongo parce que kovanda pena boyeza nango propre te po nga na sepela na nga kosala na nga bana awa te na salaki yango na mwasi na nga liboso akende abota na poto mais histoire ici là mais fille oyo namoni comportement na ye na pese chance nga mona okende otika ye nga mona otike pa ndeko na nga après na nsima na oyebando oyebaka kokende nga mpo naza na mwa bamakoki na ngai bandeko na ngai ndeko na biso pa mwasi abeteli camarade lisolo soki bacorona esili nga vraimen nazokende na ngai naokende na nga poto boyeboye mpo baambasade kofonga kanda ezalaka tosololaka na biso tosololaka sauf rien bandeko baweleli eloko te lisolo na obetela bino eza histoire vrai bandeko basi baweleli eloko te bandeko kaka lisolo oyo nazobetela bino ya aussi na Toronto yebisa Carré Magique ayeba kobatela bibebo na ye na ba surprise nyonso oyo koki kosala ye même eza ndenge nini ayeba kobatela parce que soki abateli te nakoya kolela ye pamba na moninga nalobi te ke moninga oyo avandaka na ye aza moninga mabe kasi tala moninga mpe ayebaki te ke wana azalaki kobombela ye bombe nini na kati Rolete Londa Rolls yaya yeba komi batela Frida Mawete yeba komi batela balobi bibebo na biso nde bomisi mwana mwasi oyo Pichu Shimoto yebisa mama yebisa copine yebisa camarade oyo ozana ye ayeba komi batela na ta ya ba surtout na ta eloko parce que
inentendu eya katala moninga oyo ami ennemi yeyo amemi moninga na ye na kunda bandeko na temps ya confinement na temps ya maladie oyo na cimetière bato baza so ebele te ekomi ka ba ami proche ndeko oyo azolelisa bato alelisi ndeko na coronavirus alelisi libota oyo na corona te kasi alelisi bango na kobrille mwana na bango ya mwasi en plus mwana ya voisine wana bandeko epesi pasi pe mawa vraiment Yannick Okito na pesi yo bambote bisika ozali Yannick Okito na pesi yo bambote ebele bisika ozali vraiment mon boss avant palanka je te salue là où tu es yebisaye akanga bibebo na ye na temps ya basurprise to ya temps ya nini akanga bibebo na ye parce que yango nde ezosala pasi pe mawa bandeko na nga nyonso bashor internet na biso oyo bokolanda ngai awa ezalola ndinga na mboka nini ndeko yebisa mwasi na yo oyoki lisolo oyo oyoki nani ozalaka na ye miyebela moninga malamu eza Jésus Christ de Nazareth kasi bandeko na obeta sete kosepela na moninga oyo asepela na mobali na yo te kosepela ata kutu ye mutapesa na wana ata kutu ye apesa ata kutu ye mutapesaki yo libala mais kosepela na ye te mobali no asalaka boye mobali no asalaka boye je te salue là où tu es à Vokumbi à l'États-Unis là où tu es. Et à toi aussi na bosanité Isaac Waka production notre coordonnateur ya Congo de la Paix TV na Pesio Bambote Zali mon bébé Florencia Matondo je te salue là où tu es mon bébé plein de bonnes choses à toi pourquoi pas Abou le padre l'homme du moment je te salue là où tu es et je bénis les seigneurs ma maman chérie océan de la presse congolaise je te salue là où tu es Miso ya Nzambe Alino Mokie je te salue là où tu es et je bénis encore une fois l'Éternel na grâce oyo asalingai naleka pour partager lisolo ya lelo na yo bandeko na ngai bolobini na oboyoki je vous salue tous et je bénis les seigneurs ciao à la prochaine occasion litomba nazwi kaka déception mbano nanga na sena moyo kolo emoko kaka temwe na ngayo papa na poto ozala wapi s'abonner na Congo de la Paix TV Congo de la Paix TV chaîne à bino et YouTube on va être bien émission bien donc information il y a solo donc je sais que bino bo s'abonner vraiment massivement na chaîne à bino moko comment ça s'appelle Congo de la Paix même makambo en tout cas s'abonner pour rater matériel bien l'émission est bien en tout cas on va tout à fait mais il y a des cas hein